Salut, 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 salut la famille, bonjour, bonsoir, bon après-midi, ça n'est pas de l'heure à laquelle que vous allez suivre cette petite vidéo. Alors les lotos à vendredi le 30 septembre 2022, ok la famille, 30 septembre 2022, vendredi à Soukaya, année 2022 pendant le mois de septembre, vendredi à Soukaya, alors profitez. Na grâce on ma pes bisou. Lelo to e une petite jolie fille, bande ko lelo, e anniversaire na ye, tous ensemble, et to souhaite joyeux anniversaire, à Irsil péchant a kitenge, ok? Eh, ba lobi, ba bomba bomba bomba, ma be, mm, bomba bomba ma be. alors, Ircil eh, Irsil péchant a bisou black line, black line, zokande abota black, hein eh? <laughs> white black ok white line pardon white line mpo ye azalaka black line ye siko abota na ye white line bebe na biso akitoko yeyo Irsil Péchanga Kitenge te souhaiter par joyeux anniversaire eh. aujourd'hui c'est son jour eh. alors pluie de bénédictions longévité succès élévation en tout cas biso nyo ce mot nakaba poste oyo mama na ye Irsil Péchanga a salaka et so boké na page Facebook ya Irsil Péchanga boké kuta ba souhaiter amalam oye à souhaiter bébé na ye Irsil Péchanga ki

vous poster bébé donc euh, yangwana to baki pourquoi pas toi ya to souhaiter joyeux anniversaire à notre bébé hein euh, bébé nabiso pas yo ya alors bon manifester j'aime ba commentaire. n'abino ba souhaiter na ya bien pour na bébé nabiso ya to ya mpo um, bomoni bafoto ebelebeebele ba majorité ya bafoto ya ersul pechan n toukas bomonake azalaka toujours wana na mwana na ye eso pe bokei ya aniversaire ne oyo euti kolekawa bomonake eh, na srprise na, eh, na dine oyo bazalaki wana mwana mpe azalaki wana bandeko na ngai blo misusu petr botakaka te ma bison biso plutos tokenda kozwila bino beinformatio tokenda kokundola tobi pokwapa toyela bino yango eza nango video ya molaimolai te toyaki ka tosuete bebe na biso joyes anniversaire alors lepecha love manifestevous bopesa video oyo bagene bopesa yango bacommantare bopartage yango ekosala mopesha kitoko ekosala ye bie parceke ayebi ke azala ba na bafane na ye oyo balingaka ye

Eh, ata bolobi ke oh ye azalaka manekin o oh soki nani ye stilist o oh soki te ye problème te bilamba tondimi mage sen na sene azalaka tema boyebiki sortir na ye ntango abimaka esalaka toujours impact merci beaucoup ba bon weekend na bino boconsome consome onsome consome bavideo na biso bopartage bo eime bo ezosala biso bie makasi tozalaki vraiment na mingi yakoloba te to akikaka kosuete joye anniversaire na bebe na biso ndoya mama ersil mpeshanga black line ma ye siko aza ersil mpeshanga kitenge white line pourkui white parceke ya aza pembe pembe na anglais like white noir na anglais like black voilà la raison pour laquelle différence wana ezali entre white black and white okay guys donc mama a black moi na za na ye, white cela veut dire que moi na sui pembe ya papa na ye là pembe na makila mais elongi ebimi pembe ya papa tango tooloba dala ki tenge bino moboke na baprovince bokei kosala ba research ok bokeki kosala baresherche na bino e bokozwa bareponse na bino tolela bino ya fort en toukas nzambe bapambola bino bokontinuer ontinerontinuer kosabone bizw babai